bino mobotala ndenge moyibi azobima na kati ya kasho waka somo tala kande baloba mutuna ne bima elo aliboso abandi koluka bafaso bibisa mutuna ye bolandela ngo tina suka bomona wa ndenge ekende soto bige na Kongo miyibi baluka ba méthode nyonso ya koluka kobimela na bakasho sepeza la comme na bana bakondi ceux qui pe ndenge nini regardez vous-même et nzamba lola tala marambo azoluka tala mutu elinge bando ebimi yango ebimi mutu ebimi vous voyez aluka soko liboko à droite ebima baloba mutu kaka soki ebimi seke makambo nyonso epesi liboko à droite ebimi akomi soko koforce liboko à gauche donc seke makambo wana etikali nyonso wana makambo mikie mpo na ye akobima te keba biso bato mitu minene tokoki koforce mpe na bororo mpe omwa bebu esimbi mpe landela ngo ntina suka bomonaka abimisi de maboko. Allez, regardez. Landa. Abandi opota nango siko ya. Abenda nzoto le roi nyoka. Pe moyibi nga mukelo kwa muchopi ya. Ah, Kongo na biso mboka elengi. Baya Kongo te barata mboka elengi yo kaba nouveauté. Tala niveau policier kuna na pointe ba tala OK. Ba monaki ye abimaki siko ba yeba ye ba ndenge ni na bimelaki yango ba lebise bandela abandeli siko policier pe na pointe na lichette policier o azala rapport abatela civil atemina lichette na kata kasho. Est-ce que bokoki ko imaginer? Donc c'est vraiment triste. Bino botas ko moyibi en santé na ye bosimbele no lichette yango il faut droit de l'homme existaka. Ce moyibi pa yiba eza pamba te pas si monsieur yango sale pa yiba. Donc il faut comprendre.